biso mama presidente atindaki Dani aye kotikela nga mbongo à part ya mama presidente, mama Denise Tshisekedi. Nasepeli vraiment, nasepeli. Akolakisa mpenza ke azali mama oyo aza na bolingo ya bana na ye. Ntango ayoki oza na likambo, akotika yo te, aye mpenza kosunga nga. Merci na mama présidente Denise Tshisekedi po ekoka kosunga nga na matanga. Nzambe wana azwa lokumu, abakisela bango oyo ezangi, esuka mpe epai na nga te. Na ntango ayoki mpe esali epai ya bato mosusu, asunga bango. En tout cas, merci mingi la première dame, mama Denise, na ndenge otindaki mama Dani mpona soutien na bino concernant mambo ekweli biso. Eza mpena mpasi, mais lelo na osenga encore une fois na remercie yo. Ezala mpe mbala liboso mpe ya suka te. Naza grand frère na ye. Ezalaka mpasi koperdre moko ya biso na famille, mais Nzambe moko ayebi.